Kapash TV. Kapash TV. Na fipa ye nalakisi message na babi mobali na yo akomeli nga: "Oh Adam, si toi et moi c'est fini, toi et moi c'est fini, tokozala solo te." Coup d'état bien préparé. Manager, namela six comprimés ya kinini, Nzambe aza témoin. Oboma mpona mwasi. Et puis likolo na yango babotanga kaka nga moko. Lifelo kama nayeba mibali na wana. Oui, naokoma wana. Après leki, après une semaine, la fille ayo vandisanga bi oyebi pourquoi natikaki yo? Oui, nayebi te. Camarade notala alobaki boye, alobaki boye, abi ponaka bato ya kozala na bango, kolobaka secret na yo epa n'importe qui te, ko bacadeau ya mwasi mosusu mpe asombeli yo, kopesa yango n'importe qui te. Oyebi, esalanga vraiment choc parce que ami wana akomaki lokola ndeko, akomaki lokola ndeko. E ti lelo nazwa vraiment mayele. Meilleur ami ya liboso ya vie ya moto eza Nzambe. Meilleur ami ya mibale ya vie ya moto eza mama baboti yo. Soki ndeko no asimbi bondoki te, là je touche la spiritualité. Soki ndeko no akoti na bondoki te, akoti na bonganga te, po parce que moto aza na bondoki na bomoto akoyokela mawa te. Mais soki aza ne kaka moto normal, meilleur ami ya mibale eza bafrère, sœur na yo, bozalaka na bango ndako moko. Secret ata olobi ke ozwango epa mama, mobulu toyokaka te, mpo so okoti deya na vie ya amitié, siki oloba kaka, il faut eloko ekomela yo nanu, il faut ekomela yo nanu, okomi mpena: "Ah jo, eloko boye ezaka boye." Omoi mpena ke bordure etuteli, etute, donc okomi kotuna: "Ah, siki ndeti boye ezalaka ndenge nini?" Donc okomi oyo kaka mpena conséquence ecorrige, parce que y a des gens qui nous suivent, bakolanda biso na ndenge nyonso, mais bakoressentir oyo omoni biso toloba, toa bamama beki etu muyaya, mais tokoyebisaka Alex te biloko nini ezala kati ya maternité. Akokoma te, aomona kaka biso toloba tobotaki zemi ya 9 mois, toleli, mais oyo tovivaka na kati ya maternité, ata bamama na biso baotala biso boye, batikala koloba te. Bonjour chers parents, élèves et étudiants désirant voyager vers l'étranger pour raison d'études, formation, tourisme et soins médicaux. King Service met à votre disposition une promotion d'assistance visa dont les frais d'assistance seront payés qu'après l'obtention du visa. Nos destinations sont Canada, USA et Schengen. Notez bien, les candidats ayant souscrit à cette offre bénéficieront de l'ouverture des comptes bancaires et King Service assurera l'approvisionnement allant jusqu'à 50 000 dollars américains dans le souci de répondre aux exigences des ambassades. En outre, King Service met à votre disposition les services tels que vente des billets d'avion, location des véhicules, formalités et accompagnement à l'aéroport, l'assurance voyage, accueil et intégration en RDC, tout comme en étranger. Pour plus de contacts, retrouvez-nous sur l'avenue Mongala numéro 124, commune de la Gombe, à Riposte, non loin de l'hôpital Mongala. Soit vous pouvez nous appeler au +1 514 627 26 85, +243 81 29 49 434, 085 092 20 69. Le service d'éducation et de formation limitée ETSL recrute les étudiants vivant en Angleterre et dans d'autres pays pour étudier dans des bonnes universités en Angleterre. Avec des services comme le cours d'anglais, d'informatique gratuit en ligne de vendredi et samedi de 17h à 20h, heure du Royaume-Uni. Le cours de tutoriel pour la gestion d'entreprise, business et management en ligne. Désormais, opportunité eye, opportunité eye na bafamille na bino. Papa, mama, oza na bana, ozalaka na besoin ya koyekola anglais gratuit en ligne na Zoom. Kaka okoti, os'intégrer, okomi mbala moko mpe kolanda bacours na yo ya anglais. Et puis ouverture totale mpona bato balingi batangisa bana na bango mpe bato balingaka bacontinuer bacours na bango na Angleterre. Londres efungoli baporte na yango. Soki ozali ofandaka déjà na kati ya Londres, inscription eza gratuit kaka na agence na biso oyo bozali komona. Okocontacter bango, banimero eza wana, os'inscrire, oinscrire mwana na yo. Osengi bango privilège ya kocontacter bauniversité na baoption nyonso olingi mwana na yo asala. Olingi okende kocontinuer master, olingi oévoluer na Angleterre, porte yango efungwami. Tente chance na yo. En tout cas, na mbongo mingi te, mwana ya voyage, mwana ya koti université, atangi mpe azwi babooks oyo ndenge kaka tolingaka. Opportunité yango eyeli biso, tosala nini? Contacte bango, okozwa nyonso en bonne et due forme. Notez bien, une cagnotte de 350 euros est donnée pour chaque étudiant recommandé enregistré à l'université. Le bureau et centre de services d'éducation et de formation limités est ouvert le lundi à samedi de 10h à 18h sur 252/262 chemin de Romford, 713 Maison Calem, 7e étage, établissement 7, 9 HZ, Stratford, à Londres. Tolobaki 2024, motu nyonso akolongwa na mokili, tika te terrain abala groupe nzela maluku yango oyo. Na Ngambanzo. Ngambanzo, mapangu moko batie na prix, mama, nazangi ya koloba. Abordable. Soki nga moko nazali na makoki nde nasombi nyonso. Et puis baprix nini batieli biso? Bazotya baprix lokola na ntango ya kala. Baexagéré. Et puis awa soki osombi, oza pire. Oza so na problème na bourgmestre te. Botiaka te ti ntango ekoyinda na suka mpo kosela bandoki bafrena bino. Aire yango oyo. Aire yango oyo oyo tolobaki te. Cher. Courant ezali, ozomona ngambu te, baterrasse. Courant eza mobimba, et puis baparcelle eza cadastre. Tozocontinuer kolakisa bino bolamu mpe boboto ya Bala Groupe ndenge ezolakisa bino bandako awa na Métropole D, quartier Mosolo. Donc abala aza susu na et puis nzela bandako. Kitoko, hein? Nzela kitoko, blague te. Entre nango tomoni kuna. Et puis bandako ezaka kaka 20 sur 20. Ah, 20 sur 20 kaka. Mai ezali, bomona forage ya mai ekutu yango wana. Tala forage ya mai. Mai yango. Yango wana. Courant mai kutu koloba te. Ekotaka, ezopanzana, courant koto ekendaka te. Courant kutu ekendaka te. Awa te su na Bala na national numéro 1. Tika boye. National numéro 1 yango oyo. Macadam. Macadam yango oyo. Elenda. Awa toza na Menkao. Bino moko botala. Bato babandi déjà. Omoni babandi, omoni ndenge kami ezokitisa babriques. Babandi déjà. Awa déjà baparcelle ezosombama wa wawa parce que awa batieli bino baprix ya bien. Tolobaka makambo na ebandeli, bazoba batiaka yango tembe. Soki ekomi na katikati, baya kopesa raison, ekomi trop tard. Bato faut bacomprenaka, mabele eza base ya kopesa motu raison ya kozala na cachet libela. Oyo basomba banani, biso tosomba te. C'est ça. Na Bala erataka te. Kosomba diku ou bien ndambu ndambu, baprix nyonso eza. Olanda via moins cher. Soki matanga, mvula ebeti, bodindi, nazalaka na centre ville, mais soki mvula ebeti, somo tofungoli bino nyonso monde entier. Eza makambo molimo te, nzoto nde elalaka na ndako, molimo ezalaka ya butu, bandeko. Bienvenue à la Capache Télévision, les lobos émissions en format mosusu, où il y a un journaliste homme qui présente l'émission. Alors sans plus tarder, pour côté la sujet na biso, je vais présenter mes invités. Là, nous avons Cynthia Kapache qui est là. Nous avons Becky Kapinga, nous avons Adams, nous avons Alex, et puis nous avons Judith Mouyaya. Alors, sujet tolobela lelo, eza makasi, mais eza bien pour na biso. Le thème est: c'est quoi l'importance des secrets et de vivre dans la discrétion? C'est-à-dire toyekola nanu nini oza na kati ya secret, c'est quoi le merveille ya secret, c'est quoi le merveille vivre en discrétion. Alors je vais commencer avec Cynthia Kapache. Cynthia, c'est quoi l'importance des secrets? Merci na bango baolanda biso et merci na bainvité na biso nde tolobaka bayeba oyo mpe baye lingomba sika, toyambi bango maboko polele. Badécouvrir ke ya jo azalaka monene na matama, akondaka te. Bodécouvrir ke siki alata mpe baensemble. Bodécouvrir ke nga mpe naka na nzambala, taille na ngai yango 1 mètre 50. Mamu yaya amoni biso. En tout cas, merci na bango baolanda biso. Toza vraiment bato bazala, surtout nga naza vraiment victime ya koloba mingi. To bampaka bando esanga ke place bato bazali balobaka mingi te, yo nde oyoka ebele na onda komona yango na ye mosusu. Ah, bango balingaka koyoka bato te, mais au fur et à mesure tokomi kozwa mwa bambeba ya kosala ndenge nini. Ozoloba mingi, ozoyeba te baoyo ozolobela na biso mpe balingi bazwa information na yo na ndenge ya soubassement, mais ye ozoyeba te. Toetala bavie na biso na mosusu en secret oyo ezalaka na mosusu, obimaka mpe na motu moko, boza na mobali na yo, peut-être na mosusu oyebaki te, oyo wana mpe asololaka na mosusu na mobali na yo na ndenge ya discrétion, mpo bazali kokanisa te. Soki ozalaka na motu wana, ozalaka na ye, asosaka entourage na yo te. Te, eza na bato mosusu bazali alovaka na Kapache, mais asololaka na Muyaya na ndenge na bango. Yo peut-être okoyo obetela na mosusu beki lisolo na yo, oyebi te ke beki na mosusu asololaka na mobali na yo moko quelque part mpe en privé, bayebana na ndenge na bango, balobaka te, mpo barelation ya bongo eza, eh. Nasolola na motu moko boye, oh, kayebi déjà quelque moko oh, Kapache abima na Papite, mais Papi mpe abetaka lisolo te ke ayebani na motu wana. Mais au fur et à mesure oyo ozoyebaka kaka na beki bamakambo no, or ke oyebaka te ndenge nini mobali no ayebaka basecret na yo mosusu en cachette. Tozwa yango manque mpona nini? Manque ya discipline, ya discrétion na ya secret. Motu normal na vie, faut ozalaka na secret, et surtout so ozokola. Ngai nakoma osenga yango ere mpa Nzambe, Nzambe ekangaka monoko ko nakoma omona mpena ke Saint Esprit ekoma mpena okanga monoko. Ena babilo mosusu olingi oloba bo, eh, omilobeli vraiment, voix intérieure oyebisi yo, ayaya, ti olobi mongongo na mosusu mpe nayebisi yo mpena ti olobi. Il faut kosengaka yango nde toba mpena roi Salomo asenga sagesse. Talaka roi mokonzi, eza roi Faci boye, abi na Nzambe apesi kaka sagesse. E mpona nini biso te bamama faut tosengaka mpe sagesse? Eloko na ngai loba, Nzambe ekanga monoko, pesanga mpena, tia monoko na ngai mpena équilibre, ke bato mabe na esala bamakambo na ngai te. Parce que nde tozalaka boye, tozalaka na baenveloppe, toyebaka te enveloppe eza kaka te ke ozwi papier wana, enveloppe, otie lettre na kati. Bato nde toza boye, tozalaka mpe na bato bazalaka baenveloppe na biso. Yo moko ocomprendre te, ah, ndeni likambo na nga nayesaki beki, mais Alex ayebi yango. Oui, tu as utilisé beki comme enveloppe. Ntango olobi likambo na yo, eza lokola olobi yango na papier, ye akangi, ye akomi lokola enveloppe po aramene siki yo. Faut tozalaka mpenza mayele, secret etikalaka secret. Et puis likambo afa koloba yango, faut kotala place nini azolobela secret. Nde tozala toyebani déjà ke mokolo wana tozalaka boye na boye na boye, po toyebani te. Ntango tozomona na mbala moko, tomipesa la confiance wana, tozolobela basecret parce que tozosentir ke tokomi en sécurité. Mais biso bafille tobosana yango un peu trop. Merci beaucoup. Voilà, merci. Merci beaucoup. Becky, pour nous, c'est quoi discrétion? C'est quoi l'importance aux un secret? C'est quoi ses vertus et ses bénéfices? Ah, merci beaucoup, tonton. Mais en tout cas, ngai, vraiment, je fais plus confiance. Je fais plus confiance. Pourquoi je fais plus confiance? Neti mama Kapashi nda auti oloba, azalaka moto ya motema ya kolobaloba. Nakoloba comportement eza identique na nga. Okanisela bato mabe te, avana loba likambo. Te, okanisela moto mabe te. Ozoba avec sentiment du cœur. Donc oyo oloba na miso bato. Oyo ya yo, neti nakobeta mpe ya secret boyabi ko yo koloba ngo te ya vi na yo. Molobi omoni ya kuna nakende, bakabelaki ngai, bapesaki ngai, yo omoni kobeti lisolo, mais pa moninga mosusu asepeli nango te. Et après ntango bobebana, abimisi yo. Neti nga, la plupart babimisaka nga ndumba. Nakomi mo place moko boye, ah, motu moko asepeli kaka na ngai, toke tovanda, tolia etu lisolo. Ntango oke wana, ntango bozonga, ntango bobebana, sia ndumba eleki nango. Donc pour dire, nakoma osengela yango mpena Nzambe, Nzambe nabombaka makambo na nga. Soki ekufela nga na motema, ekufa, parce que nga place na comprenant ke nakoki kobetaka makambo na nga te. Même dans ma famille, on a aussi de jeunes filles, nana ba jeune fille bakokani na nga, nana ba jeune fille bakokani na nga oyo mpe ke osungaka ye mpe, mais en coulisse aloba beki aza boye, beki aza boye, beki aza boye. Secret oyo yo omoni ke akoki kobimisa yango te parce que elle est ta sœur. Moyoki yango na mateyo ya moto mosusu, ça fait très mal. Yebisanga, on continue de me faire ça, on continue de me faire ça, nga mpe na bando continue kaka kobetela yo lisolo. Je trouve que ce n'est pas important. Quand on appelle un secret, eza secret na nga moko. Secret balobi kufa, kufa nango, bakundi yo na yango. Donc on fait plus confiance, on fait confiance à personne. Tel que nga beki, nasala na nga so confiance na motu te. Babiza na baconfiance na nga, babiza na ki généreuse na nga, babiza na basecret na nga moko na oyo obetelo, mais ekoma ocréelo baproblème. Ekoma so olali mpe bosambeli, oyoka boye biso: yekola kokanga monoko, yekola kokanga monoko. Olamuka boye, naloba ye nini? Ekoma ko nga azala ata nayebi motu sikoyo, mama, nakoma beto masula vi nango. Donc Merci ce beaucoup, je peux Vicky. dire, faut toyeba obomba. Alex, travailler dans nsima. Alex, il y a un phénomène qui règne aujourd'hui dans le monde na biso, phénomène bestie. Je sais pas si vous voyez bestie, c'est-à-dire au hasard au-delà de meilleur ami. Donc c'est-à-dire yo pona ye ok ya to ok pa mbano lelo na bino oyebisi bestie non pas yeba place ok. Pour toi, c'est phénomène bestie. Est-ce que il faut éradier ou bien il faut continuer parce que ça relève aussi des secrets? En tout cas, c'est une bonne question. Merci beaucoup, notre manager. De ma part, déjà, non, loba, nazara sentimental. Matema mko. Non, nazara sentimental te. Pourquoi je dis ça? Ngati na okola, moto nyonso azalaka camarade na nga te. Nazalaka kaka na meilleur ami moko, nakenda na ye mpe mosala vie na ye, donc voilà, tozalaka mpe susu te. Alors, pour cette question, je dirais ceci: meilleur ami ya liboso ya vie ya moto eza Nzambe. Meilleur ami ya mibale ya vie ya moto eza mama baboti yo. Soki ndeko no asimbi bondoki te, là je touche la spiritualité. Soki ndeko no akoti na bondoki te, akoti na bonganga te, po parce que moto aza na bondoki na bomoto akokokela mawa te. Mais soki aza ne kaka moto normal, meilleur ami ya mibale eza bafrère, sœur na yo, bozalaka na bango ndako moko. Lisolo mambo ezalaka déjà que nabetela camarade na ngai lisolo moko obomba ngai. Ngai personnellement, biloko wana ezwaka nga te. Ngai nakufaka na likambo na ngai na motema. Alors, importance, mpo nazonga na sujet ya secret, eza nini importance ya secret? D'abord, na vie ya motu, eprotégeaka réputation ya motu de 1, ebombaka moto contre les mauvaises personnes, épargnera motu contre makambo ya mabe, d'accord? Alors, discrétion eyedaka biso. Discrétion bozomona oyo eyedaka biso même todécouvrir baface ya baennemi na biso. Pourquoi j'ai dit ça? Nazalaki na likambo na ngai ya nga moko, nabombi yango, naofanda na camarade na ngai, parce que bacamarade mosusu baza ndeni, alukaka tellement ayeba yo, amona ndenge oyeba yo te. Obombaka likambo, tu es une fille très discrète, tu gardes tes secrets, tu gardes babiloko na tout et tout tout. Okomona siko camarade wana kande komi olanda, komi siko kokosa makambo likolo na yo, mpo amona: ah, mais nafanda na Alex te, ata asimbi 100 $, nayeba te wuta wapi, alati elamba ewuta wapi. Bofanda na camarade moko mosusu, kaka likambo oyo epa bakoseli yo. Bato ebele tomonaka oyo bazopublier, bazosala na baminiature oyo, bato oyo baosala bango bongo ezaka bameilleur ami na bango. Mingi bafille wana babeta masolo na bango te. Mama Kapashi, fille mo abombaka likambo, natalami nga mpe na fille oyo alekisi na obeteli oyo mo crise ya jalousie ebima kaka ape. Mpo nini? Ye mpo aza na mwa réputation na ye ya mabe. Alors, zalaka discrète. Kozala discrète, surtout mpona mwasi, eyedaka moto. Mwa likambo ya moke, mobali asali yo mwa cadeau, yaya, est ce que c'est important tiela biso yango vraiment na réseaux sociaux? Est ce que c'est important tiela biso? Toboyi na biso te, mais est ce que c'est important? C'est ça Bible elobi, elobaka nini? Tout n'est pas Toute vérité n'est pas bonne à dire. Te, oyo eza important, eza utilité, hein? Ah. Ah. Bible elobi yango, eza yango important te. Discrétion esalaka motu mwasi. D'ailleurs, nga alobaka, la discrétion est faite pour la femme, La discrétion est faite pour la femme parce que c'est la femme qui gère la maison. Mobali azalaka na ye na temps te kofandafanda boye, peut-être bacamarade ya mosika, mais mwasi, ere ozobomba makambo, obomba ndako mobimba, obomba famille mobimba. Mobali akoki epa bacamarade na ye, peut-être abetini lisolo entre les hommes, namona mambo ezalaka pena te. Mais biso basi, une fois na biso ka, ah, mama Kapache, monga basombeli yanga Hermès nanga 35 $, hein, ekoti ye. Lobi na beti e mobali na ngai na ye cadeau ya fleur, hein, ekoti ye. Mais pourquoi yanga osala yango te? Atali mpe par rapport a bamoyen mobali nango to comportement mobali nango to comportement nango eza mabe, mobali nango osanga cadeau te, ekomi koaffecter ye. Nakosala Alex nini? Nini esali ye akóma na idée osala o mabe? Manque de discrétion. Alors, ma mère ma... Mama Nicole Malonga, la femme forte, aye na solution. Ona ba problème ya nzoto na biso. Produit awa toza. Baila, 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 baila. Bakulutu baloba, mwasi mwasi bizaleli, mwasi mwasi comportement. Eh. Mais kilelo echangea, mwasi mwasi taille, mwasi mwasi nzoto, mwasi mwasi forme. Mama Nicole Malonga, aye na solution ezosilisa bareve. Produit awa toza ezotekamaka mobimba epai ya Nicole Malonga. Ah, soki olingi fese evimba, pomade awa toza. Soki olingi mole etonda, pomade awa toza. Soki olingi cuisse evimba, pomade awa toza. Eh, soki olingi mabele etonda, pomade awa toza. Mama Nicole Malonga aye na solution ezosilisa bareve. Produit awa toza ezotekamaka mobimba epai ya Nicole Malonga. Pomade awa toza l'original chez la patrona Nicole Malonga. Vous rêvez d'un teint uniforme et éclatant? La gamme de produits Ruth Beauté vous offre un soin complet pour teint d'ébène et pour teint clair. De la lotion à la vaseline pour lèvres, sans oublier les savons et les sérums pour acné, sa gamme de produits variés élimine les taches et imperfections de votre peau tout en la gardant éclatante et uniforme. Cynthia Kapash auti kosukola apakolaka ba gamme de beauté ya Ritz Beauté. Bato nyonso balingi teint na bango ezala kaka lokola mwindu ya ngoro. Yango gamme oyo ata bebe ya kopakola yango mafuta na biso mpe kitoko. Baoyo balingaka monoko na bango ekoma lokola mwa rose, bokomi kosisa mpe biso mpona kobebisa monoko te. Ritz ya beauté ayebi biso oyo omonaki batache moko esali ngai ya mwindu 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 mwindu. Ritz atindeli ngai mai oyo. Mai oyo ezali vraiment naturel, ekobebisa yo te, ekosala yo allergie te, donc nyonso eza naturel. Omoni sa Ritz Beauté aosala mpenza baproduit ya kitoko oyo batia yango na kati ya mafuta. So ozopakola mafuta oyo, ozwi serum nango otie na kati, eza na inconvénience moko te. Oyo ata bebe ya opakola yango. Nazo recommande bino bagamme ya Ritz Beauté, bozala vraiment likolo na tingami kaka na Ritz Beauté. Ritz Beauté wumela. Utilisez-les dans vos soins quotidiens pour un résultat sans précédent. Fière de ma peau, fière de Ruth Beauté. Pasteur Boni. Oh, kitoko. Oh, ozalaki depuis heure nini ya? Ah, Kapash, pendant na découvrir bio air de cacao nakomi fan. Tika boye. Oui. Oyebi miloko esalaka na nzoto ya bana mibali. Nayebi soki nakomaki no bati. Place na yango makambo oka remontada. Ya ko remarquage mpenza. Yo Kapash meke moko pianga sa. Pasteur, ndenge eza boye pa bana mibali. Esukolaka ba rein. Ezongisaka force. Yango nayebaki. Bata diabète, ekitaka to ya sucre na kati ya nzoto. Tika. Etraitaka biloko ebele. Bio herbe cacao oyo. Namona ngo nanu te. Eza na ba traitement ebele. Epa na biso basi edebouchaka ba trompe, esalaka mpe ke sucre dimie kaka biloko ezosala na kati ya mobali na mwasi mpe. Biso oui ba règle douloureuse. Koniata. Oh, nga namela yango ntongo pokwa, nauti mosala naza nango. Eti biso bata biro boye. Seke oza dia doyani nango abandaka. Makala. Yango papa toujours en forme. Toujours, toujours. Papa ndenge nini awa awa watintuka nde. Toujours. Obatama na kati ya bio herbe cacao. Bio herbe cacao. Vraiment balandi ya Congo partout na monde. Omoni secret ya kopesa nzoto kolongono. Mobali oyo mwasi azo réclamer kaka nti okomi na bambanda libanda. Otika bio herbe cacao. Olanda bilandalanda. Biso bato ba siklo tomelaka sikle chaque fois. Mpona misu. Misu tout. Yango. Bio herbe. Kapash alobi awa, ba douleur ya libumu ya ba bas ventre, ba wapi, ba wapi. Na ba rein. Nyonso. Ah, tika. Circulation sanguine. Nyonso. Bien. Etraitaka mpena makila ezocircule makasi bien. Oyo akoyoka biso toloba ba AVC. Yoka makambo. Yango nde ezotraite. Yango oyo base. Livraison mpe eza partout, hein. Monde entier. Partout na monde. Oza na Brazza. Ba numéro tokokoma. Oza na Irlande, oza na États-Unis, oza Kinshasa partout. Toujours dit aussi, excusez-moi, heure okende pa mobali na yo, bakendaka na meilleur ami te. Wana eza conseil ya mama na nga. Heure okende pa mobali na yo, okende yo moko. C'est une manière ya kobomba makambo na bino ya bacouple. Mobali bapresentaki na anniversaire normal, tokutani mwa eloko mo, mais heure bokende rendez-vous na bino mibale, kende yo moko, parce que secret ebombaka moto, secret eprotégeaka moto, secret mpe, pour aller plus loin, erendaka moto grand lobi. Donc voilà. Merci beaucoup, Alex Passy Mkoupa. Judith. Judith. Aujourd'hui, nous vivons le phénomène oyo basi bakoma non seulement babesti, mais benga moninga ni mwasi mon amour. Aben moninga ni mwasi bébé. C'est pas parce que bébé pour aza bébé tout son amour, ça dit qu'il y a au-delà amitié. C'est-à-dire il y a des filles aujourd'hui qui font confiance na baninga na bango basi qui bandeko na ye to qui maman na ye moko. Pour toi, ce phénomène en fait, qu'est-ce que ça a à voir? Qu'est-ce que ça représente pour toi? Parce que le tout relève des secrets de la discrétion. Lorsqu'on livre tout de soi chez son ami, c'est-à-dire que tu te livres aussi. Avec ces termes-là d'amour, de bébé, des relations aujourd'hui, qu'est-ce que ça représente pour toi? En tout cas, merci beaucoup pour la parole, manager. J'aimerais rajouter quelque chose sur les besties, sur les meilleurs amis, sur ça, c'est vraiment moi, c'est ma personne et tout. Actuellement, pour notre génération, c'est un truc très dangereux. Pourquoi je le dis? Comme ma soeur vient de le dire, la plupart des jalousies qui nous tuent, nous d'abord, c'est nos proches, nos entourages. Dans quel sens? C'est ma bestie, je peux tout la dire, je peux tout la montrer. Mais à l'intérieur de ta bestie, son état d'âme d'abord, son cœur, sa réflexion envers toi. Est-ce que tu es aussi sa bestie? Est-ce que tu es aussi sa pote? Est-ce que tu es aussi son amour? Je crois pas. Pourquoi? Parce qu'aujourd'hui, comme ma soeur vient de le dire, les réseaux sociaux. Quelqu'un qui va faire une bêtise dans sa conscience elle-même, elle sait que la chose que je vais aller faire, c'est une bêtise. Mais elle part quand même, elle ramène aussi sa bestie. Elle donne l'autorisation à sa bestie de participer à sa bêtise. Et après, quand ça en a marre sur sa bestie, elle va péter, elle va tout dire. Et n'importe comment. Et n'importe comment. Et c'est toi qui seras peut-être humilié si c'est un sujet humiliant. C'est toi qui seras peut-être dévoilé si c'est un sujet, un secret qu'on t'avait confié ou quelque chose que tu avais, que toi-même tu pouvais garder en fait. Le secret, la discrétion, c'est quelque chose de très important dans notre vie. Tu peux avoir ton problème, tu peux avoir ton secret. Dis-le à Dieu. Si tu n'en peux plus, dis-le à Dieu. Le Saint-Esprit lui-même nous parle. Quand tu as fait bien ta prière, tu dors la nuit, sur un sujet qui te touche à cœur, tu demandes au Seigneur, Saint-Esprit, parle-moi de cette personne. Parle-moi de ta dame, parle-moi de ces sujets. Tu entres dans ta chambre, tu dis, Seigneur, moi ces problèmes, je n'en peux plus. Je ne sais pas comment je vais faire. Tu n'as pas besoin de raconter pour demander ça, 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 non. Si réellement tu as bien fait ta prière et que Dieu t'a entendu, la nuit, le Saint-Esprit va te révéler. Non, fais ça, ne fais pas ça. Et tu auras de très bonnes orientations. Au lieu d'aller raconter, en racontant, tu détruis peut-être un bon projet. Tu détruis peut-être une belle relation. Tu détruis peut-être une belle amitié. Beaucoup de gens ont été victimes de ça. Ah, c'est mon amie, c'est ma meilleure amie. Mais elle m'a publié. Elle m'a poignardé. Elle m'a pris mon âme. Elle a détruit mon mariage. Elle m'a empoisonné. Elle a pris mon mari. Elle a tué mon enfant. Et c'est seulement les amitiés. C'est seulement les besties. C'est seulement les meilleurs amis. Aujourd'hui même, il y a des filles qui sont capables de... Elles ne donnent même plus confiance à sa maman. Maman n'écoute oui, confiance à la tête. Bande n'écoute rien à dire. À préférence, à camarade, ma benga bébé wana. Bébé, oza na mwa cop na yo. Kende yo moko. Kende yo moko. Tia GPS na téléphone na yo. Au cas où problème ezwi yo, GPS baoretrace yo te. Namema camarade nanga, ntango omema oyo baopesa yo, oza obligé te okabola na camarade. Zuwa ekota wana, baproblème eoya wana. Donc la jeunesse congolaise, les jeunes filles, les jeunes garçons, soyons vraiment discrets au travail, même à l'église, parce que oui, parce que même à l'église bazoboma. Même à l'église, on nous fait du mal. Donc il n'y a plus des endroits où tu es librement. Donc renferme-toi dans tes secrets, renferme-toi dans tes problèmes. Si tu en as marre, prie, parle à des arbres, peut-être qu'ils vont t'envoyer une voix audite. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Mouyaya. Manager, pardon. Merci. Nani, Judith a inspiré nga na eloko moko, abi surtout dans nos églises, nos pasteurs. Po tokomona na baeglise lelo, le pasteur bakoma mpe kodivise na baeglise, badepartement ekoma mpe kokotisa jalousie, baengagement baeglise ekoma koze batort. Papa, oyebi eloko oyo ekamusanga makapashi? Tosa micro. Omona mpenza ke okepa mosali na Nzambe, obeti ye lisolo, no? Tout à fait. Obeti histoire na yo, osilisi mpe: "Papa, nalotaka boye, namonaka boye." Omona likambo oyo obetaki, bozalaki ka yo na papa na bureau. Na bureau. Apesela Na bureau, yango eloko ya liboso, apesi yo exemple na chaire ya mibale. Omonaka baprotocole bamomonu ndenge. Ah, bafille bamonaka boye ndenge nini? Ale, bafille asongi soki mpe bazangaka te. Ma sœur, yo lota bapigeon mibale likolo ya motuno, bayako baa mibali ma butu, omi ah meliso nabetelaka yango kaka pasteur. Tomona yango mingi. Nayeba même sœur moko, nani, camarade na moko, abi: "Alex, omoni ye pasteur ateyaki jo moto na église, omoni exemple napesaki ezalaki yanga." Nga abi: "Ah, bonango oyebaki eza." Abi: "Ah Alex, mais pourquoi kaka koloba yango?" Déjà esali nga pasi. Basali na Nzambe bokomi kozanga secret na niveau moko. Tobetela nani masolo? Tokobetela nani? Parce que ok, bino boza mieux placé nde tobetela masolo epa na bino. Vraiment, eloko wana esalanga pasi. Merci beaucoup. On va maintenant prendre l'homme. Adams, c'est à ton tour. Qui Merci. représente les secrets pour toi? Quelle est l'importance des secrets, surtout pour les hommes, hein? Oui. Il faut pas oublier qu'entre biso mibali, kozanga secret et comme maliwa na ba sorte ebele. Alors, c'est quoi en fait l'importance des secrets pour l'homme? Dans ton travail, dans ton entourage, secret dans la relation amoureuse na yo, secret surtout dans maman bongo. Et bon, ça bambali, c'est quoi En tout cas, l'importance? Manager, napesi yo vraiment merci parce que touché sujet moko ya makasi. Secret eza bien, eza vraiment bien. Et nasali baerreur ebele na vie parce que ki motema malamu elekaki mingi, mais nazangi ya koyeba. Toleka na histoire na nga mwa moke, nazoexpliquer yango mwa moke. Kokola na nga, d'abord meilleur ami na ngai ezalaki mama na ngai. Alors na bakolinga vraiment bayami te. Bayami na ngai bakomaki kobenga ngai oyo totanga, babenga ngai vantard de tout et tout. E namekaki mpe kochanger, nazwaki ami moko boye, natanga nkombo te, nde tokomeka progresser ngai na ye malembe malembe, na mpasi na bisengo ya mobali. Par après nayo tombe na relation amoureuse moko boye. La fille wana alingaki ye tellement makasi et à l'époque je n'avais rien. Abako aider nga vraiment, aide nga vraiment vraiment na biloko nyonso to. Alors Mingi baloba solo te. Alors naza présentateur. Alors ye otombe na moment moko. Te, je suis protégé par la loi, parole de ce fauteuil. Vas-y, papa. Etombe na moment moko, manager, ami na nga wana, excuse, omoni ekotinga tellement makasi, ami na nga wana akomi ya kosala lukuni epa na ngai, abandaki kodiaboliser la fille wana. Cc ngai nazalaka toujours na idée te. Mais yo moto tolakisaka ye mwasi? Oui. Parfois mpe moso ayelinga mpe cadeau, nalakisi ami na ngai wana kaka ndenge ezalaka. Alors bakomi mpenza na amitié moko ya makasi quoi. Parfois mpe bakende ye bakotambola. Bon, nga na trouve ka c'est normal, hein. Alors akomi kodiaboliser cc: "Jonathan, tu vois, aza famille pauvre. Jonathan, tu vois, aza païen", parce que la fille wana bakosambela de tout et tout. Mo oyebi kaka ndenge esalaka. E moko mosusu, la fille wana azoyebisa nga, azoloba: "Adam, s'il faut sala effort que un jour tokozala ensemble te, hein? Mais faut mesanaka déjà." Bon, nabi: "Comment ça? Est ce que oza motu mosusu na nsima to ndenge nini?" Alobi: "Te, nayebisi yo kaka mpona oyeba, nayebisi yo kaka mpona oyeba." E etombaki le jour moko boye. La fille yango ayembaka, achange photo du profil ka nde ezalaka na koma te, mobali akoma te ka ndenge ezalaka, parce que akende oyemba, akende ya répétition. Etant que ntina koma te, motu moko balandi nga na se: "Ah oui, monsieur, j'ai besoin de parler avec toi." Wana sur Facebook, aza wana mpe azoyoka. Lelo lisasi ezwi yo, basible yo, mais ezala. Mokuse. Alors ayebisi nga: "La fille okoma te kitoko bongo, aza nani mpa na yo?" Directement na comprendre question atuni, na comprendre bango kote ekende. Na bi: "Non, aza juste ami." Abi: "De quel ami boza nene?" Abi: "Non, aza juste ami simple." Et abi les garçons wana akomeli nga na stade, obi yebisa la fille ke mobali na ye akomeli yo. Na fille pa ye, nalakisi message na abi: "Mobali na yo akomeli nga." "Oh Adam, si toi et moi c'est fini, toi et moi c'est fini, tokozala so te." Coup d'état bien préparé. Manager, namela six comprimé ya kinini, Nzambe aza témoin. Okoboma mpona mwasi. Et puis likolo na yango babotangaka nga moko. Lifelo. Donc etant que ntina meli six comprimé ya kinini, nakende, nakoma okende, nakoma oganga so, nakoma okende, bakamfa bayoswanga wana, bapesi nga babiloko banini ka ndenge esalaka. Batenu. Après eleki, après une semaine. Kama nayeba mibali na yo. Oui, nakoma wana. Après eleki, après une semaine, la fille ayo vandisanga bi obi pourquoi natikaki owi, nayebi te. Camarade notala alobaki boye, alobaki boye, abi ponaka bato ya kozala na bango, kolobaka secret na yo epa n'importe qui te, bacadeau ya mwasi mosusu mpe asombeli yo, kopesa yango n'importe qui te. Oyebi, esalanga vraiment choc, parce que ami wana akomaki lokola ndeko, akomaki lokola ndeko. E ti lelo nazwa vraiment mayele te, namela so te, na change ti lelo. Donc mais qui représente les secrets en fait pour toi? C'est quoi en fait l'importance des secrets, malgré tout bête les solo? Mais il doit avoir en fait, il faut un logo moko ozo représenter secret pour nous. C'est quoi en fait les secrets? C'est ça qui Secret. C'est ça qu'il vient de dire. Alobi yango vraiment, à définir yango ya makasi kutu, adéfinir yango ya makasi kutu. Siki nayebi te, oza États-Unis te, nayebi koza. Naza. Mais adéfinir yango au-delà kutu ya question. Parce que abeti lisolo na ye moko oyo ekomi na ye moko déjà mpena lokwa témoignage na église ko frère atomboli mosapi mpona eza na nga kufa, donc tongai tovanda mpe boye. Kinini akufi. Le mosusu mpe kinini yango mpe esala befeke aza kaka monene te. Nene ezoya te. Mais en fait, selon yo. Nde aza wana ye akomela mai lokola biso nyonso te. Tika boye. Alors oyo bavérité, alingi akufa. Alingi akufa. Amelaki nini? Amelaki azepa ye mpena perdre connaissance, batomboli ye. Donc eza bakomela, amoni so bapesi verre ya mai, famela mokie. Pourquoi? Soki ameli ebele nini, bagaz wana ezongaka. Akoma. Eza na ne nini? Esami na nini? 2019, esali na 2019 na juin. Opesi ye mai. Ti lelo donc mai nakokaka te, donc so nameli mai ebele esalaka nga mabe ti lelo. Bah oui, justement. Parce qu'il va parler ça avec. Mais j'ai une question pour toi, Cynthia Simba. En fait, pour yo, secret, bah, ok, aux wapi. Secret, zaka inné. On peut aussi l'apprendre de chez les gens, à l'église, ou en fait, où est-ce que tu as secret? En fait, bon, na minute oyo mpo na nga eza soki bilobela yango moko etuteli obordure mpo secret ata olobi ke ozwango mpa mama mobulu, toyokaka te, mpo so okoti deya na vie ya amitié, siki oloba kaka il faut eloko ekomela yo nanu, il faut ekomela yo nanu, okomi mpena: "Ah jo, eloko boye ezaka boye." Omoi mpena ke bordure etuteli, etute, donc okomi kotuna: "Ah siki ndeti boye ezalaka ndenge nini?" Donc okomi oyo kaka na conséquence ecorrige, parce que y a des gens qui nous suivent, bakolanda biso na ndenge nyonso, mais bakoressentir oyo omoni biso toloba toa bamama beki etu muyaya, mais tokoyebisaka Alex te biloko nini ezala kati ya maternité. Akokoma te, akomona kaka biso toloba tobotaki zemi ya 9 mois, toleli. Mais oyo tovivaka na kati ya maternité, ata bamama na biso baotala biso boye, batikala koloba te. Moi, bamama ya biso, nayebi te soki mama moko avandisaka mwana, nayebi seke bakosenga yo boye, bakosenga yo ti la moindre kutu ezalaka jour oke ebota nde mama biso: ah, il faut tia pampers, eh, ya monene, il faut ozala na kisi boye, il faut todécouvre yango kuna. Surtout bamama africaine, nayebi te so mindele bakoma kolakisa yango na réseaux sociaux. Mama ya Afrique moko tavandisaka mwana ya mwasi ese omoni nde oza boye, na ndimi te. Toaprena yango kuna. Mpo na nini? Efungola yo mémoire, yo moko okoma place ofo koma kuna nde eteya yo. Eza ndenge moko siki na biso secret omoni nga nde ndeti boye dokisa esanga: hey, maman, toi tu n'as pas d'amis, hein? Ma fille me dit ça: Maman, toi on dirait tu n'as pas d'amis. Je lui dis: oui, moi je n'ai pas d'amis parce que des amis là, non, non, non. Je dis à ma fille, mais atoyebisi ndenge nini ti ntango akokola azala nango kaka ke les amis en tout cas. Mais aoya bando mona nde mama mosusu ke azali bien na camarade na ye, ke mama yo olingaka mabe. Mais il faut ye moko oyo banape omoni moto abimisa mpena ke les conséquences corrigent mieux que les conseils. Nga mpe conséquence ecorriganga. Mais lisolo ngo eza mwa ndenge napetwanga. Oui, te, yamba, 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 oui, yamba, sois à l'aise, sois à l'aise, Beki. Tolibérer Beki mokie. Beki, au revoir. Lisolo na obeta, nayebi ke bato ebenge ndako bakoseka na bato oyo boseka, mais eza naoyeba totanga na bomwana na 5e des humanités. Camarade moko ayebisi nga bi Alex, ah, ayebisi nga Alex, tobandi kosola na copine na ngai, copine na biso moko monelaka Olga, je salue déjà kola. Alobi ke na otanga nkombo te, par exemple X nde aza wana ofiardaka na poitrine yanga. Siko ntanga nakoli déjà, siko na bomwana ezalaka boye. Abi nde azala na poitrine bongo, azalaka na baniau mibali nde na butu nde bayaka komela ye, excuse nga, mabele nde koma minene bongo. Mais bomba e Alex, koyebisa motu te. Ah, makapasi nga nde nazalaka na bomwana, osepela te. Nga mpe nakomi na classe récréation, non, tozongi, esprit mosanga loba moko ebibomba moko loba na ye. Siko naluki copine nanga mosusu, nayebisi mpo boye: tala, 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 i Alexia, solo tobomba kaka, toyokani tobomba. Nga mpe nayebi na te solo ene efongola monoko na ngai ye. Natelemi ka, nabengi ma chérie, yaka. Babi moni poitrine nde ezalaka boye, bania bamelaka mama na nga. Makambo bitumba ebima na sale, bitumba ye, bitumba esili, bato babenga biso basongisongi ye. Nalela, naoloba likambo sérieux, nazalaka mwa moke, mais ndenge nalelaka, namonaka semi ebakanga ndoki ke songisongi. Naleli ere na yo kokola ya aprenaka nga eloko moko ke soki moninga confie nga likambo, secret wana fo etikala mpo na nga. Ezalaki na bomwana, eh? Mais ti lelo nakoma e so moninga abetenga lisolo, ere na obetela bato na bomwana kutu bakanga nga songiso. Omonaki mokolo nakokaka humiliation wana te, nakomisa bango naa nanga songisongi te, bobenga ata ndoki, hey, ndoki te, ka songisongi. Elati yo. Donc vous voyez, eh, oyo wana sikoyo eloko nini esaki ke sango ya moninga epanzana? Yoka nde ebandaka, eh? Abeteli copine, copine abombi, ayebisi copine mosusu bomba. Copine wana epa nanga mpe abinisa nini, bomba. Ngai mpe nakepa moninga, eloko ezalaki mpa motu moko ebandi kokende ti sale mobimba. La fille akomaka mal réputé na école, donc akokaka mpe soki ti akataka classe, alongwe. Merci beaucoup. Donc voilà, yango nalobaki importance ya secret na vie ya motu. De 1, oprotéger réputation na yo mpe. Très important. De deux, ekorendre yo motu monene na vie, parce que eza na biloko mosusu olobi yango erabesaka motu. Papa na biso abimaka na mwana mosala, mwana mosala, est ce que ezalaki important obetela biso yango na internet? D'accord, après obeti bongo, osali makelele, elobi opostule mpo nani? Avote. Vous êtes à Kinshasa à la recherche d'un cadre au confort moderne pour vos séjours? Une gamme des meilleurs services pour votre entière satisfaction vous attend chez Ozana's House. Son salon VIP vous offre un espace de travail, de détente et de restauration relaxant, climatisé. et ouvrant sur un balcon qui vous offre une très belle vue. Et d'une cuisine entièrement équipée. Sublimez votre séjour chez Ozana's House avec nos chambres confortables, lumineuses, élégantes, donnant accès à une salle de bain bien équipée. Contactez-nous au plus 243 99 24 46 090. Ou encore au plus 61 420 513 456. Situé à Kinshasa au numéro 5 bar A du quartier Malandi 1 dans la commune de Matete, référence à Revodacom, un accueil exceptionnel chez Ozana's House. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Alex. Pour finir, nini, non, exemple moko nasekaka kutu awa, mais mpaka John ayebisaka nga biso bafille, bato ebele, donc fille to mpe mibali, soki obala ata na mariage, balobi te ke bokomi kaka mutu moko wana, kaka ke ntango bobalaki bokomi mpe mutu moko. Abi pasteur alobaka ke biso moko totrahisaka bafamille na biso, biso moko topanzaka bamabala na biso, po peut-être makambo oyo ezalaka na famille na bino nyonso, ozesa mobali sikoyo ozwa garde, ah, famille yango nabalaki, baalex bazalaka nde boye, yana moko liboso ngo azalaka nde boye. Donc ozofungola yo mo mobali mémoire, mais yo ozoka soki ozoyebisa basecret, mobali mpe, ah, mama biso mpe nalekisi mama biso ere moko atopesi boye, alelaka kaka, azalaka kaka boye, mais or que yo moko ozofungola, voilà. Donc il faut kaka secret à tout et pour tout. Yango mona ndako namonaki na esi mpaka mo te, kaka oloba na oloba yango wana, oliaka te yango mela, omoni ozokonda kaka. Mpo na nini? On peut beau dire, mais il faut nini? Prière. Moto Nzambe asala, ekozala te motu moko boye asala mabe, akenda, mais yo ozosouffrir nango, santé ezoya te, okomi donc ndenge banini awa, piscine ya Bethesda awa, bato bachangeaka awa, naoloba bango na ndenge ya jete ici. Soki outa libanda, operda sourire, operda sens ya vie, ozwa basusi, olata awa kaka ndenge ozobima awa, oyebi ke okomi na famille mosusu, oza na droit. Biso mpe toliaka ba 100 $ na yo, tomona madame ochange, parce que la fille là, elle a changé. Camarade na yo akende abonga, yo ozaka na bamigraine moko boye, oni. Donc eza esprit mobimbo batindelo, balatelo. Donc tu peux avoir seulement, ozwi kaka mai wana, oconfesse, obuki mai wana, obi mai wana omela, oza kodaya na doyen ya prière, mai wana omela eza makila ya Yesu. Oyo nyonso etikala na bakinini wana, soki ezalaki esprit mobimba oyo bakotisaka, oyo ekotaka partir internet, yaya bo message wana, so ezali esprit ekoti mpo ebouleverse yo mingi. Totanga bamessage kaka ya boye. Ekoinitie mpe motu. Baappel mpe ya boye eboma bavie ya bato, mibali, barelation, mambo ebele eboma bavie ya bato. En tout cas, on n'est pas monopolisé parce que On va finir avec toi, Mouyaya. Voilà. Pour toi, comment faire pour nous discrétion na secret? Comment faire pour nous? Non, elle doit aussi contribuer, hein, dans solo. Et aussi un mot, on a masolo betami na plateau, surtout pour notre frère Adams. Mais commençons d'abord, comment faire pour nous accuser esprit et secret na discrétion? Est-ce que vous en église? Est-ce que vous avez la famille ou comme a dit Cynthia, na bordure et moi pesio élan et garder secret? Merci beaucoup pour la question. Alors, comme a dit maman Kapash, il faut tout à là. Surtout si c'est eloko wana ezalaki vraiment très important ou précieux pour toi. So ogâcher yango likolo parce que obombaki te, prochainement obomba. Surtout si c'était, je répète, si c'était capital et important pour ta vie, prochainement obomba. Parce que tu ne voudras pas revivre la même chose. Parce que tu as trop parlé. Tu as trop parlé. Pour mon frère Adams. Adams, je reviens encore vers notre maman. Elle a raison. C'est tout un esprit. Tu ne peux pas limiter ta vie ou ta santé par rapport. Parce que quelqu'un dit, quelqu'un a fait. Au docteur alobaki. Au docteur. Non. On a entendu de gens dire, bah, docteur baloba, yo kutu nozana okobotaka te. Moi, j'ai une copine comme ça. Je me tais les noms. Abala, akenda azozwa zemi te, famille ekomi oloba yo jeune fille boye ozozwa zemi te. Elle est partie voir un médecin, basala ye baéchographie, abimisi so eloko moko na libumu, bayebisi: toi, tu peux pas avoir un enfant à cause de ce truc oza na libumu. Mais c'était le médecin. Et ouais. Médecin par excellence, c'est Dieu. Oyo amelisaka bato mai, oyo azongisaka bato santé. Parle à ton médecin. Arrête de croire à ce que les gens ont dit ou le médecin ont dit. Non, parle à le médecin par excellence. Dis: Seigneur, moi, je prends cette eau au nom de Jésus. Tout ce qui était mal dans mon ventre, je le chasse et je l'anéantis par la puissance de l'Éternel. Je bois mon eau, omeli yango avec conviction et foi en ton Dieu et tu guéris. C'est tout. Merci beaucoup, Mouyaya. C'est tout. Donc, pour avoir aussi de secrets, pour y avoir secret na yo, il faut appeler Saint-Esprit. Saint-Esprit, ferme-moi la bouche, pardon. Ferme-moi la bouche, ferme-moi la. Moi aussi, ça m'arrive. Aux mais tellement tout à bordure trop la vie. Saint-Esprit, pardon, naloba te, nafanda kimia, nata bango kaka lokola badessin animé, pardon, nga nakanga monoko na nga pour éviter baproblème. Donc c'est Mais manager Muyaya aza na raison mambo ya Saint-Esprit oyo tozolinga mpe. Oyebi ke nga mpe nazaka azaka mwa bongo koloba ekoma soki kosala nga nde mare Kapache alobi, nakoma soki naosambela, eloko ya liboso kaka na banda oyebisa Nzambe, nakoma oyebisa Nzambe: ekanganga monoko, Seigneur, discipline ma bouche, Seigneur, discipline ma bouche. Ekoma prière nanga tous les jours, parce que ekoma heure mo atoza mposa oloba te, faut oloba kaka. Et puis nakoma so nafandi na bato, eloko emata ndenge oloba, nayoka mpena voix ezoyebisangaki koloba te. Eyebisanga koloba te, tika omona. Nakangi heure mpe nakokanga eloko yango, heure bato baokende, nayoki lokola kimia. Là, en passant, c'est l'Esprit de Dieu. C'est l'Esprit de Dieu. L'Esprit de Dieu, le silence. Le Saint-Esprit nous aide vraiment. Bon négligé yango te. Voilà pourquoi la Bible dit: sans l'effusion du Saint-Esprit, vous ne pouvez rien faire. Donc senga Molimo Mosanto. Eloko ozokoka te na nzoto, baluka yango na molimo, parce que tout commence là avant ya na nzoto. Senga Molimo Mosanto, Seigneur. Surtout les femmes mariées, pardon, bolimbisaka célibataire, bokanga minoko. Deuxièmement, boyela biso na bainternet, biso toza na biso bajuge te, toza baavocat te. Bozwa baproblème na bino, bozongisa yango na bafamille. Soki kutu na kiamitié kaka boye, na kosupporte peut-être Muyaya te, ebona ndako ya libala nde na kosupporte mobali yanga dans 2 ans, c'est-à-dire faut nazwa temps. Et puis le mariage, nakoti kaka moke, nayeba moke Nzambe kaka, prière esili dans Saint-Esprit. Merci beaucoup, Alex. Merci beaucoup à vous tous qui nous avez suivis. Merci, le sujet était délicat. J'espère que mon thème part. Moi, ce que je peux vous dire, la discrétion est la clé pour une réussite totale pour toute une vie. Vivez dans la discrétion et restez discret et dans les secrets. Bye bye. Bye. Capage TV. Capage TV.